centre royal soto na Suisse wana tanga lubila biso ndenge wana biso na kacha biro na biso to se pela kapenzate ah papa wakenda ya zo kenda kazulu ba ah nasana maladi biso mwananga ya wanazana maladi Congo yo pesa soko na pesi bino ba koko ngote Congo papa mu Congo na yo pesa bino mo kenda tana nkamba to zo kenda kaka na hôpital na Suisse to salani ya salobi metang to kenda kacha programme biso to se pela kite na mabondi na biso to shanjaki ya lobi ah ok ya papa ya isa malamante mona kite papa kusonga zisute biso mso to so sola ki yango to so sola ki kasi nzambi azanzambi to lobi programme ya bolimbi siso to kenda ngo ndenge nini bobosa ni papa mbanza zani to ke yo kande ya sala ki biso to kenda nkamata Le papa, si vous programme de ça là, il y a un peu de temps. Il y a un sac. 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 Il y a un programme de l'imbis. Il y a un sac. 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 Il Yo voilà ta sagité. Oh. Papa le bagibo, et mon là où il y a papa. Mon qui faut ta sagiko. Mon voilà ta te papa. Vous ce que yo so la ti sag. Biso ce que programme na biso. To senga ngona nani. Et biso programme yango to senga pardon na nani. Arbi kasi papa le bagibo montre on sa somba sag. Kampe yanga sag na tonga yango yo. Ah. Nicolo mi sat. Fatu zo papa. Alubi na biso alubi bino batu boyoka na kina tata na bino pa biso yonso alubaki na biso mutu yonso asomba saki ngape yanga saki yango bino ndebo lakisa siko saki to ngana kosala saki ndenge nini nga kaka papa na fuka mi na papa yo lata saki te alubi ebono lo wizana alubi yo ko lata saki te papa epo na ni nga alubi oh papa yo so lati saki yo yibisa na biso biso pardon to kosenga wa to kosenga na nani Maintenant, papa, le baguette, mon tion sa somba sakinaye. Yo yo kakite. Alubina yo kaki kasi yo kolata sakite, papa. Mais si on a kolata la mani. Si on a kolata la mani, yakolata. Tofandi, alubi. Papa, bazalaka na banko sina bango, moko, bango batumisato. Papa kolota zanango, yempe zanango, pamfumambanza mpe, azanango. Yo lobi papa mfumambanza, olata, a banko so ya zingankan, oyo bozarabino misato. Biso ko papa na groupe na biso na maman kako siko ye papa lobi ah papa lobi ki to lata sac biso lobi oui papa lobi ki to lata sac mais yo soko lati sac papa biso to senga pardon na nani ni batu lobi na ngana lata banko so wana biso lobi o lata ka banko so wana otanga to senga ki pe bolimbi si ya lata ki pe banko so wana biso to senga ki soko mona ki mama ya foka banki Zaki Koloba, Namakolo Nabanae, is a king. Then you were money, Basaki Botumba, may Shaki pay for Batinda Pocheria, Basaki one about Tumbi, Nakasibotinda Kango in the answer. Is that in a Zamanabiso Payangunga? Milang in Yonsoana Zakona, a paying Yons, Zakona, Babamba Mokon, Messica Moreza Locoma, Ndapomoko, Zakona, paying Yons. Pochere wana zakona. Papa azabu salumi lakere mingi papa mfuma mbanza. Papa mfuma mbanza mpe batu bazira ko yiba yidu busote. Papa mfuma mbanza kolo Yesu penza solo. Batu nabangu misatu grama difera izate. Bazaka muntu moko kaka. Tata nzambi ye moko. So kwa zwa ki bate mwami bale wana te. Ni makamona ye batu bandima kite. Batu kamusu zakana bate mwami. Yango mwona ki nzoto na yemo kwa tata nzambi, akabodi ya mwona parti mibale. Yango kwa matakata, mwona mwole musanto. Mwona mwona kwa tata We'll be right back.
Sinon, il faut jouer à plus de temps, Moulaï.
Komoni collège exécutif ya RDC oyo et Kambami na représentant légal premier suppléant reverend Simba Mpaka Maurice. Après collège exécutif et nous à la ville province de Kinshasa. Elandamaka directement na ba service na ye Tosengi Bozala na Lombango pembeni pembeni après ville de Kinshasa colonel Presse Moutou et Koleka. Presse Nyonso et Sangali. Metozo Senga, représentativité, vous à la mini-minité. Après Preski, Tosengi na Afki. Cadence.
Kimbangu. Tomoni elandami na Institut supérieur de santé kimbanguiste. Et après Tomoni école conventionnée kimbanguiste dont na mutunango ezana reverend Simon Luzolo Luanfangi. Voilà, voilà, les mots de mon livre.
gâté. Vous avez la chair de la presse, il y a un cas pour ça comme à la suivi la presse. On a dit même bien. Voilà. Badia. Follow.
Pas, allez pas.
Nous avons des journalistes de formation et le pasteur communal de Kassaboubou. Voilà, ainsi de suite, ils sont là. MSS Kabalobi, Bissoto Golembate, Bamouana, pied gauche. Bambi Kwenda, Bambi Vingana. Kolobate, que nous avons remplacé Maman Marguerite Zali. Sacré pauvre. Un Dieu qui révèle les choses cachées, Simon Kimango Kianani. Le Saint-Esprit est l'homme du présent, parce qu'on parle du Saint-Esprit, et c'est l'homme des Kamba. Même en Asie, on parle du Saint-Esprit, c'est Simon Kimango Kianani, l'homme du présent. L'homme du présent, il est présent partout, il est parmi nous, il est à Kamba, il est en Angola, en Afrique, ici, partout. Parce que nous sommes ensemble, on va éviter dans la vie secrète à l'écolo. Voilà. Amis et connaissances de vos salubinotés, amis et connaissances de vos salubinotés, vos poussanas, tous vos éléments, nous faisons course à la monde. Ah voilà. Na milulu na ye ya suka
Maman Makalevi a potami le 7 juillet 1936 na Idiofa, na province ya Kwilu. Kongo ya tata na ye Mapuaya Maurice. Pe maman na ye ki photo mat. Ba potama ki zomi na mi bali. Bana mibali zomi pe bana basi mibali. Bango nyonso akufa. Mama Makalevi asali kelasi lokola bana nyonso pe asalaki 4 ans post-primaire na sima asalaki ekole ya Monganga mpo mpe abimaki akusheze. Mosala ya liboso asalaki na hôpital ya PLZ na Leverville actuel Lusanga. Abalanaki na papa Kilolo Masasa Nelson akufa na 1986. Nde na lipala na bango babotaki bana libwa bana basi mibale pe bana mibali sango. Mama Pasteur Makaleti atiki bana bakoko pe batekololo. Mama azalaki mondimi ya misioni to protestante ye na mobali na ye tango bazalaki na mitasio ko papa azalaki mosali na otrako na yuki ngola. Na tango relegation ezalaki makasi na Belingo pe na Ekapela na Equateur. Tango nyonso azalaki koyokela bareleke mawa mpe komemela bango bilei akotia na sani ya monene lokola moto akei kobwaka matiti nzokale biloko ezali na se ya matiti. Na sima azwaki libengami ya tata ya ngenda mpona kokende na mboka Kinshasa. Ayambamaki na papa Wanzunga Saint Marcel mpe papa Jean Sala na libongo ya Otrapo. Akomelaki na ndako ya papa Marcel Wanzunga na Kapanga. Na sima papa ya ngenda ayaki kumona ye na Kapanga nde alobaki na papa Marcel amema ye na mokoto numero 87. Kaka mokolo wana bakendeki na Nkamba. Na bokomi na bango na Nkamba papa ya ngenda apresentaki mama Marguerite na mama Mwilu ete oyo muninga na yo to nkundi na yo na nguti kozwa ye mosika. Na papa Fumwa Mbanza alobi ete oyo mwana na yo. Mwa seremoni esalemaki mpona mama Marguerite azwaki loboko ya mwasi atie mama Mwilu asimbi loboko ya mwasi pe loboko ya mobali papa Fumwa Mbanza asimbaki yango batie ye na katikati. Na sima ya mikolo misatu papa Fumwa Mbanza apesaki mama Bible mpe apesaki ye programme ete ateya. Ateyaki na Amos 3:3 bato mibale soki bayokani te bakoki kotambola nzela moko te mbala na ye ya yango kwete akoka koteya Biblia. Na nsima ya Matei papa Matuba ya Congo Brazzaville ayaki kopesa ye felicitation mpe alobi ete nayebi yo tango tozalaki kosala na ASP na papa Simon Kimbangu bamonaki escalier ekiti uta lola nde parmi ba ange oyo bazalaki ko leka na escalier wana nde mama Marguerite azalaki. Amonaki mama Marguerite yango papa Simon Kimbangu alobaki na tata ete okosala na ngai
ye atuni ndenge nini po ngai na sana bandundu yo awa papa alobi ete bakopesa mobali na yo mitation bokoya awa de 1956 oyo akendeki nkamba ti bayaki na mitation na 1960 na makolo s'il vous plaît ntango wana mituka ezalaki te na 1972 baretraite ebandi azalaki parmi bato oyo papa liangenda aponaki mpona kotambwisa retraite mobali na ye akufaki le 21 avril 1989 nde na ntango basengaki bolimbisi mama nde azalaki Eve po papa pengepenge azalaki Adam na bosengi bolimbisi na nkamba asalaki na afki depuis époque ya mama nkaku lokola conseillère générale ti ndenge atiki biso i nzalisi na centre d'accueil tomonaki mama biso nyonso azopesa mabondeli kuna na kati ya shenuda na banza mutu na mutu tozalaki kokende nde nzoto etungisaki ye akoti hôpital na nsima ya 3 jours akufi 3 jours après maladi eyaki makasi nanu wana azalaki na ndakuyapokela ngizikivutula kwange wana nzembo ya liboso a chaque fois okokuta ye na chambre azoyemba nzembo wana obie nzembo mosusu tata ndombele usundisa mwamunza tombola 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 hey.